Mbote bandeko tosepeli lisusu koya kopartage na bino maloba na Nzambe esengo na biso ezali ntango tozokutana boye na nzela ya maloba na Nzambe na bino ezopesa biso kimia ezopesa biso esengo tika ete Nzambe apambola bino vraiment tosepeli kopartage na biso na mokanda ya Jean chapitre 17 verset 22 kuna makomi elobi boye: je leur ai donné la gloire que tu m'as donnée, afin qu'ils soient un, comme nous sommes un. Wana ezali Yesu Masiya azali koloba epai ya bato te. Na passage oyo Yesu Masiya maître na biso, mosungi pe mobikisi na biso, mutu oyo andima kozwa mokuma na biso, mutu oyo andima abeta mafinga mapona yo nanga. Maintenant awa azali ko s'adresser epai ya papa na ye, epai ya Nzambe, epai ya papa na biso nyonso. Alobi ete je leur ai donné, Père, je leur ai donné la gloire que tu m'as donnée. Nkembo nyonso pesaki nga na pesi bango. Pona tina ete bazala moko, lokola biso na tozali moko, mutu moko. Prière oyo vraiment esepeli singa. Yango na sepeli pe kokabona ngana bandeko mosusu oyo Nzambe akosima motema ekotouche bino pe ekosepesa bino pe ekopesa bino pe esengo ekopesa bino pe makasi. Alobi napesi bango nkembo oyo pesaki ngai. Nkembo Nzambe azali Nzambe ya nkembo. Dieu c'est un Dieu glorieux. Ute bandeli na jardin d'Eden, Nzambe akelaki mutu kati na nkembo. Lokola ye aza na nkembo, akeli mutu alatisi mutu nkembo na ye, atondisi mutu na nkembo na ye. Mais tomoni quelque part, mutu aye kobungisa nkembo wana, la gloire était partie. Etininga susu nako kanisa, maloba oyo Eli le sacrificateur alobaki. Et Kabot, la gloire est partie. Tant que les Philistins baye kozwa arche d'alliance bakelango a regretté abino la gloire de notre Dieu est partie. Nkembo ekei. Nkembo. Nzamba lengi nkembo. Nkembo ekei. Et Yesu Masiya azali koloba na pesi bango nkembo oyo pesi ngai, la gloire que tu m'as donnée. La gloire de Dieu. La gloire que l'homme a perdu. La gloire nkembo oyo mutabungi sakala. Yesu Masiya azali ko pesa ngona. Nkembo. Tout à la cage dans le jardin d'Eden, nkembo Nzambe ezalaki nini? La Bible dit ceci, que la gloire de Dieu couvrait Adam et Ève. Nkembo Nzambe kati na bango na omo ina bango ezalaki kosala ke banyama memba tosa bango. Nkembo wana ezalaki lokola elamba na bango. Nkembo wana ezalaki lokola puissance na bango, éclat na bango, lumière na bango. Nkembo. Mais malheureusement bayeko bungisa nkembo. Combien aujourd'hui babungisa nkembo ya Nzambe no moina bango. Combien aujourd'hui babungisa nkembo oyo Nzambe apesa mutu. La gloire. Otala bakonzi na biso bata mokili bazo kimambango na sima ya gloire. Bazo luka gloire na mokili oyo. Une gloire passagère, une gloire qui va passer. Une gloire éphémère. Une gloire que le monde donne. Bisika nkembo ezali lokumu ezali. Nkembo ya Nzambe, gloire ya Nzambe. Lokumu ya mutu. Combien bazoke luka gloire na kati bilamba? Na bilamba gloire ezati. Combien bazoke luka éclat, beauté? Comment je peux dire? Bazoke luka succès, nkembo. Et pas à Satan.
Et pas la musique mokili. Parce que babongi sans kembo. Nzambe ndenga sala mutu. Asala mutu po mutu avant na kembo. Nzambe sala mutu vide tende on attend. En kembo ils ont pesa éclat, ils ont pesa beauté. En kembo ils ont pesa nguya. Mais le kola mutu abongi c'est véritable en kembo oyo, la véritable gloire que Dieu a donnée. Et tindi mutu akeno luka gloire bisika mususu. Parce que l'homme ne peut pas vivre comme ça sans la gloire. Et il y a la gloire que Dieu peut donner, il y a la gloire que le monde peut donner. Et le coup la gloire en Zambé est le long qui est pas yamutu. Et qui ils font que musu soit disant forme musu en kemo ya gloire musu mukile ya. Vous allez go luka kemo gloire wapi? Oui, je sais que l'homme a perdu la gloire. Motu sans gloire à vivre été. Ndenge nzamba kela motu sans gloire à vivre été. C'est pourquoi Jésus m'a dit, je leur ai donné la gloire. Na pesi bango kembo pesa kingai. Kembo ya lola. Kembo ya nzambe. Nkembo wa ezali neti elamba ya moko ya pembe, elamba moko ya lokumu, elamba moko ya sengo oyo nzambe ezali ko latisa mutu bana na ye. Elamba wana toyebi na Bible elamba ilingo loba misala ya malamu, misala les œuvres justes de saint. Moto aza na nkembo nzambe ezali komona na kati na misala na ye, kati na vie na ye na bomoi na ye. Misala malamu ezali nkembo o nzambe ezali kolata mutu. Je leur ai donné na pesi bango, na kopesa bango te. Mais na pesi bango lokumu o pesa kingai. Nkemo o lasta kinga la latisi bango. Bisika nos bako kende bako reconnaître la bango. Oyo azali différent. Oyo azali mutu mususu tala nkemba mwana nzambe yango wana. La crainte de Dieu, la sainteté, la sanctification, la justice, la joie, la gloire de Dieu. Nkembo ya nzambe. Et pourquoi n'a pas si bango nkembo wana? Afin qu'il soit un. Et avec Dieu. Bango nous pas la mutu moko. Lokola ngana yo tuza mutu moko, tuzali mutu moko. Mutu moko dans la vérité. Katina bosolo, mutu moko katina kimia. Mutu moko katina dans la parole. Nkemo na yo ezali wapi ndeko? Nkemo na lokumu na yo ezali ekobo. Aza danger ekobo. Abikisaka te. Mwana mwasi nyonso alekaka ye. Bisika nyonso akendaka maintenant na muyibi. Nkemo na yo eza muyibi. Nkemo na yo kindoki. Ndeko nkemo na yo eza nini? Muyibi. Ah, naza muyibi. Naibaka, nasakalaka te. Master omoni. Nkemo na yo eza nini? Ba miniship osambaka mona danse. Na ndenge moko mabe. Bayeba yo mipende libanda. Nkembo na yango wana. Elateli na yo. Lokumu na yango wana. La gloire. Dans quoi tu tires ta gloire? Tu tires la gloire. Source ya gloire na yo ezanini. Source ya lokumu na yo nkembo na ezanini. Source ya sengo na ezanini. Source ya position na ezanini. Babenga moto mo ngi sasa moto na ngenge. Bota la ngenge yango eza nini? Ngenge wana zo uta wapi?
Homme sans gloire, l'homme ne peut pas vivre. De nature, hein, Dieu a fait l'homme glorieux. Mouta dans Nkembo. Libanda Nkembo, Mouta pour vivre était sans Nkembo Mouta. Non, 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 non. C'est pas la façon dont, la manière dont Dieu a voulu que l'homme soit. Il a créé l'homme dans la gloire. Et quelle gloire? C'est sa gloire. Maintenant, tant au quitter Nkembo ya Nzambe. Ok, le Nkembo nani? Yoka dans la F, Nzamba lasti bango Nkembo. Aibisi bango bolia mbumate. Satan est venu Nkembo na yo. Alors binini. Dieu a-t-il réellement dit ça? Il y a solo Nzamba lobaki yango. Ève parle oui, avec courage. Nzamba lobaki yango. Là, Ève était revêtue de gloire. Gloire au Nzamba pesa qui est. Le kumu au Nzamba pesa qui est. Mais le kumu wana éclat wana et sengo wana gloire wana et bandaki ko sepelisa Satan te. Tata bino il faut na longole gloire wana na pesa gloire nanga. Bon. Nzamba yebaki no mukolo bokolia ngo bokoma lokola ye. Eva tali mbuma epesie esengo. Mi semoni ya luli. Oh, le kumu na yako lula. Olula ka nyonso. Tu convoites tout. Yango na nkembo ndeko. Tu peux convoiter la maison, tu peux convoiter une femme, un homme, tu peux convoiter l'argent, tu peux convoiter l'habillement, et là-bas, un habit. Le même Satan antiquité. Ayekola na Yesu Masia na ngomba lobitala fukamelanga na kopesa yo nyonso oyo ozomona. Ah, alakisi gloire mokili. Mais abosa na keni yende mokele mokili. Yesa bina etala. Aboyi nkembo wana. Parce que azalaki na nkembo Nzambe. Mutu o azana nkembo Nzambe aboya ka nkembo mokili. Aboya ka gloire ya mokili. Lokuma mokili ekumisa yete Nzambe ekumisa ye. Tant Yesu azozwa baptême na Jean-Baptiste Mongongo et yokanaka likole lobi. Celui-ci est mon fils à qui j'ai mis toute mon affection. C'est qui j'ai mis toute mon affection. Talankembo, les témoignages. Quel est ton témoignage dans le quartier? Quel est ton témoignage dans mon sala? Quel est ton témoignage dans mon témanayo, Oyebi? J'aimerais donner la gloire que tu m'as donnée. Et c'est moi, pesa kingana pesi bango. Et c'est mon Nzambe. Gloire à Nzambe. On l'a dit le kumu. Je leur ai donné la gloire que tu m'as donnée. Le kumu. Aux alliés sans valeur na mise Nzambe. Le kumu oyo ezali le kumu bata mokili ba lo bate ba mona yote. Mais le kumu oyo ezali na miso ya Nzambe. Le kumu na miso Nzambe. Nzamba loba, celle-là est ma fille. Celui-ci est mon fils. Sur qui j'ai mis toute mon affection. T'as le kumu. Mokili ko négligé yo. Mokili ko boka yo. Mokili ko reconnaître yo te. Katina liste batu ya kobo. Mokili na liste wana batali ozate. Mokili bengi yo Yuma Zoba. Mais likole bengi yo il est rempli de gloire. Alléluia. Dieu dit les anges témoignent qu'il est rempli de gloire. Et les anges appellent le bien-aimé du Seigneur. Comme ils l'ont appelé, comme l'ange a appelé Daniel, il a Daniel, bien-aimé du Seigneur. L'ange va dire à Marie, bien-aimé, tu es bénie parmi toutes les filles. Tu es bénie, tu as la gloire de Dieu parmi toutes les filles. Marie avait la gloire du Seigneur. Et mon comme Marie a lobi, tant que l'ange a ébissé, au kobota moana, il y a non, naza moseka, naza vierge. Comment on kobota moana? A lobi non. La gloire, le Saint-Esprit te couvrira dans Kembo. Quelle parole!
Quelle parole! La gloire du Seigneur va te couvrir. Nkembo nzambe ko kitema moina yo, e ko zinga yo, e ko latiso lisusu. Et na sepelaka na réponse à Marie à l'obi. Malobana Marie à l'obi. Je suis la servante du Seigneur. Oh, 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 oh. Quelle parole. Je suis la servante du Seigneur. La servante du Seigneur. J'ai la gloire du Seigneur. J'aime la gloire du Seigneur. J'aime le témoignage du Seigneur et non pas des hommes. Marie. Marie. La gloire du Seigneur. Est-ce que tu as encore la gloire du Seigneur? Est-ce que nous avons yo? Vous avez un kembo nzambe. Na libota na yo nkembo nzambe ezali. Kasi na bana yo, est-ce que nkembo nzambe ezali? Mais il y a quelqu'un qui dit, j'ai déjà donné la gloire. Il donne la gloire, il continue à donner. Celui-là c'est lui qui dit ceci. Oh, ezali koloba, oh, Yesu Masia. Il est le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Il est toujours là. Il donne encore la gloire à ceux qui cherchent la gloire. La gloire de Dieu. La gloire de Dieu. Nkembo oyo mutabungi saka Yesu Masia memelie. Kubanga nzambe oyo mutabungi saka crainte de Dieu oyo mutabungi saka nzambe memelie. Yesu Masia pesi. Dans Jean chapitre 1, il est dit à tous ceux qui l'ont reçu et ceux qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Après ce pouvoir, il y a comme moi en Zambé. Azongisi nkembo ya Nzambe na moya bato. Yesu Masia. Le côté qui vérité yi. Impudicité qui nkembo yi ko banga Nzambe. Non, je ne suis pas marié. Non. La sexualité est réservée pour les mariés, point barre. Que Dieu aide les célibataires. Nkembo célibataire ezalini. Nkembo célibataire ezali tanga waza ko tambola ndenge wana zo banga Nzambe. Moya linga mwasi moya coucher na ala na basi ezate. Là c'est la gloire du Seigneur. C'est la gloire. C'est la gloire d'un jeune homme qui marche dans la crainte de Dieu. Nkemo ya papa responsable, maman responsable. Azotamona ko banga Nzambe wana ezo contaminé bana na ye ndako mobimba. Il sert le Seigneur Dieu, lui et sa famille, toute sa famille, ses enfants, sa femme. Quelle gloire! Balati nkembo. Maloba Nzambe ezali nkembo ezali lamba nkembo de lati. Motema na biso lati maloba Nzambe. Nkembo ezo ngenga libosa Nzambe. Ata mokilizo mona ngote mokilizo yinango menzama zo mona yo. Olata ba jip ekititi ezipi mipende ezipi makolo. Nkembo ya Nzambe. Na mo ina yo. Olati nkembo ya Nzambe. Na maloba na yo nkembo ya Nzambe ezo bima. Na misala na yo bisika nous azali nkembo ya Nzambe. Ozo dégager gloire. Ozo dégager gloire. Continuez comme ça dans la gloire de Dieu. Gloire au Yesu Masia pesi yo. Continuez. Yo zana ngote yaka epa Yesu Masia. Tika nkem mukili. Tika le kumu succès mukili tika. Le véritable succès dans Jésus. Véritable succès epa Yesu Masia. Véritable nkembo le kumu ese ongeza epa Yesu Masia. Ozo benga star, oui oza star. Mais kati na nani? Kati na nani? Pona mukili, star pona mukili. Star na yo pona mukili. Mais be star kati na nkolo bazali. Oh mon Dieu. Gloire à Nzambe le kinyoso. Gloire à Nzambe le kinyoso. Et le kinyoso kembo na Nzambe. Kembo na Nzambe. Et bata mukili basti potaka kembo na Nzambe te. Mutu oza na kembo na Nzambe akozala siporte te na mukili. Akozala persécuté.
aza na rejeté. Pe bakondima ye facilement te. Namoni Jean Baptiste na esobe, mais mboka mobimba azokende epai na ye, parce qu'il avait la gloire du Seigneur. Il y avait le Saint-Esprit. Moto nyonso oyo aza na molimo nzambe aza na gloire. Mais so aza na molimo ya impudicité, molimo ya kofinga, molimo ya kobo ya kotonga, oh gloire ya mokili, gloire ya badémon. Mais oyo aza na molimo nzambe aza na gloire ya lola. Na kati makambo nyonso asalaka nkemo na nzambe monanaka. Na ba projet na ye nkemo na nzambe monanaka. Na maloba na ye nkemo na nzambe monanaka. Ni lateli na ye nkemo na nzambe monanaka. Parce que Jésus lui a donné la gloire. Gloire wana eza moza mokila pesite, c'est Jésus qui a donné cette gloire. Et c'est là éternel. To bana wana mokili nkemo wana. Et na lola e ko zala susa koleka. Ya koleka. Ya koleka. Merci bandeko. Nzambe azali bolingo. Dieu est notre Dieu glorieux. Notre Père est glorieux. Biso pays faut la glorieux dans le Père. Bible lobby, tel est les célestes, tels sont les célestes. Merci, que le Seigneur vous bénisse. Bye. À la prochaine occasion.